Mbote ba ndeko balandi lelo samedi le 2 avril 2022 tozwami bongo awa na Nkamba Yelusalemi ya sika 2 avril 1960 2 avril 2022 62e anniversaire uta mouvement social de la surveillance kimbanguiste esalema milulu epesamela na bandeko na biso ya chorale Yelusalemi elongo na mouvement social de la surveillance ya komataka bongo na Nkamba mpo na mabondeli mpe misala. Nde na ntina wana, carnaval monene ekosalema o liboso ya residence ya tata mokonzi wa bule mpe mokonzi ya lingomba. Tolanda. En place, bon, gardez-vous pour le salut. Salut! Amakesa Manduki, 1, 2, 3. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Tozobanga, toza malili, mongongo ezokana te. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Yelusalemi oye! Yelusalemi oye! Yelusalemi oye! Ba surveillant oye! Ba surveillant oye! Ba surveillant oye! Tokodefendre papa na nkoa tomoni bitumba eza kongina na Ukraine tosenga papa tosenga papa tosenga papa pied gauche pied gauche pied gauche na komba tata mwana mpe molimo santo papa Biso bana na yo ya Yeluselemi na ya ba surveillants toye mokolo mwa lelo ya le 2 avril Kosanzola mpe kokumisa yo, kosala misala ya Yelusalemi. Ndenge yo moko oyebi, ya solo pasi ezali, crise ezali, mais bana no balobi kaka tokomata na Yelusalemi. Biso tolandaka lotomo ya papa. Oyo papa alobi yango tokosala. Bongo to bongo te? Tomati Nkamba to tomati te? Toye to toye te? Mosala ekosalema to ekosalema te? Papa akosepela to akosepela te? Yelusalemi oza na combien de ngombe? Alali ya pied gauche, ba gauche boza na combien de ngombe? Bon, yango toye kosepelisa Nzambe na biso, oyo ezali clôture ya centenaire. Banani bakangi centenaire? Banani bafongolaki centenaire? Esengo te, esengo te. Bongo papa akobosana biso? Ye alobaki ayelaki biso kimia mpe esengo. Bongo to bongo te? Nzembo wana mibukama. Yerusalem oye! Le 2 avril oye! Le 6 avril oye! Vive le centenaire! Vive le centenaire! Tokosepela te, tokosepela te! Papa akofongola te, akofongola te! Akopesa to akopesa te? Pied gauche. Nakotuna bino motuna moko. Bino bomela kaka kafe, kafe ezanga miliki ezanga. To continue kaka ndenge wana. Pesa nzembo na nzunga kafe, nzunga kafe. Gauche. Yango wana toye lelo na miso ya Nzambe na biso mpo na koremercier papa na nyonso tosili kobongisela biso na yo moko bipasi ya bana na yo papa. Ezali clôture ya centenaire, kotika te bana na yo tokontinue kaka na pasi. Tala bamama, tala pasi ya batata, tala pasi ya bakoko, pasi bino moko bomonaki ekende pamba te papa. Yango toye kosepelisa yo, korepondre na appel na yo ndenge omoni bana na yo toye awa po ete bayebi ke tata na biso azali kuna. Tokende epai ya tata, ye nde akopangusa biso mai na miso, ye nde akobongisela biso, ye nde akopesa biso nyonso oyo tozali na yango posa. Bongo to bongo te? Kimbanguisme oye! Le patron de la quatrième génération oye! Kolo banquet oye! Le banquet de banquet oye! Mbongo wana oyo abimisaka na 1920, abimisa to abimisa te? Tosepela to tosepela te? Oyo anyataka Satana, bongo to bongo te? Tokontinue kaka na pasi, tokontinue kaka na kolela. Eske mwana kolo lupango alelaka? Tata mwana oyo aza na tata na ata apakoli tata na ye mafuta, tata obwaka ye. Tokende epai ya nani ye? Tata na biso nani ye? Nzambe na biso nani ye? Papa tosilisi bongo na komba Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Kimbanguisme oye! Bana Tata Molimo Santu oye! Okombo ya Tata ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Biso mpe toza na biso na makambo ya koloba te, kasi tokoki kozanga te kolakisa oyo atelemi liboso na biso. 1960 le 3 avril, tata Simon Kimbangu ayaki, oyo akendeki kozwa ye lokola batiaka biso bande ya mwindu na miso, bayebisaka biso ke papa Diangenda kumpima mwana. Nzokande na classe bayebisaka biso ete bakufi bakufaka te, les morts ne sont pas morts. Papa Simon Kimbangu ye moko moto akendaki kozwa nzoto na ye, pamba te alobaka yango na 1910 ete na 1918 nakobotamaka lisusu. Ndenge papa atelemi wana, ye kaka papa Simon Kimbangu ya 1887 oyo akotaka boloko, ye kaka papa Diangienda Kuntima oyo banguna babwakelaka mabanga. Bango bakanisaki ete ntango babwaki mabanga esili. Ye mpe kaka Papa Simon Kimbangu Kiangani ye moko, ntango nzoto ekomi awa ba 60, bango nyonso misato bamonani, moko na kati ya sanduku, mibale basingi. Tokoloba Nzambe to Nzambe te. Kimbanguisme oye! Ngai ti na moi mwa lelo na mitunaka, Simon Kimbangu oyo akotaka boloko nani? Pamba te tango bakangi papa Simon Kimbangu, bayebisaka biso bakomi na Lutendele, bazui ye na kabakata ya libanga, bakangi ye ba chaine, babwaki ye na mayi. Tango libanga etikali na kati ya mayi, il fallait ye mpe atikala, c'est-à-dire akufaka na mutendele, mais abibi baniki ye ndenge tonikaka pondu to nguba oyo baniki, kasi akufi mais abimi, batie ye na acide. Eloko nyonso ata ebende, soki otie yango na acide ezululuki. Finalement ngai na mitunaka oyo akotaka boloko nani? 4 octobre 1951 boloko ya kokangama alobi nakozonga susu kuna te boloko na ngai esili oyo atikalaki na boloko tokendaki kolibimisa na 2011 nani oyo akufaka nani nzambe molimo santu oye moto nde akoki kokangama me nzambe akangamaka te bango moko nde bamiyokisaki mpasi na bango ya pamba Tata Simoni Kimbangu, bongola meso. Nzambi Mpova Nyongo, bongola meso. Yango wana papa, bana na yo bango tokoloba lisusu nini? Oyo tolobaka yango kaka papa, 100 ans tozali kokanga yango na mbula oyo. Mbula oyo tokokota 2023 ntango bakozonga lisusu awa 105 ans ya yo tata molimo santu secret ya 105 ans oyebi yango osi oyebisa biso yango papa nzembo oyoki yango oyebi biso esengo Malgre mabe na biso papa limbisa okotisa biso na nkembo o kombo ya tata mwana pe tata molimo santu amen tata mwana velela tango lifweni bana bako makutu mazibukili tozolele wakali finsongi bakafulu watusikilikisa Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Pied gauche. Pied gauche. Pied gauche. Korale Yerusalemi oye. Yerusalemi oye. Yerusalemi oye. Eungui. Embazi. Bilungu bya kului. Yangalala. Esengo bi esengo te. Esengo kaki esekui. Tsaye boka tsaye kui. En tout cas. Esengo ya boye nani akolongola yango azali Encore vert blanc esimbi boye. Vert blanc elakisi nini? Victoire. La cause est juste. Ah, micro eza te ozoyokana te. Bazin, papa lobi Micro eza te ozoyokana te. Oza na se. Victoire. Pierre Galoche, la victoire est certaine. Certainement, certainement, la victoire est certaine. La victoire est certaine. Certainement, certainement, la victoire est certaine. Et Kalimako, la victoire est certaine. Car la cause est juste. Voilà. Esika wana toyokani. Lokito esala nini? Nani alingi bongo? Nzembo moto alobi yango ntango boyebi. Kimbanguisme ye! Zonzambi tele! Soko Nzambe alobi, boko nzembo uteke pe nani? Nani tapesaka ba nzembo? Nani kolo ba nzembo? Nani kolo ba prophetie? Boko faute na biso. Lokito ezali nini ezali te? Ekoyokana nde ekoyokana te. Ah, tomoni bino ndenge bozalaka na 60. Ezala ba gauche, ezala ba Yerusalemi, tomoni bino. Eleka plus ndenge ezalaka na 60. Eh? Lelo eza ya bino, lobi mpe eza ya bino. Bino nde bokoyamba le 6 avril na bato nyonso bazali koya. Toyokani mpe toyokani, toza kotalela bino. Oyo soki bamemi bango yango efukamaka na nzela. Ya bino eza makasi eh? Evimba. Tomona bapanzi te, totanga panzi eza sete. Ya boliti. Oh. Bon. Makolo nyoka. Ntango bokoleka eza mokolo nini bokosala? Lundi. Eh? Très bien. Bosali deja ba programme. Bapaya baza koya ebele. Toinvite bapaya mingi, bakonzi mingi. Alors ba gauche na Yerusalemi likambo na bino eh. Tokozonga nsima sante ekoki avant avant hein? Tolakisa na mokili ke tozali toza mpe ta ya ndambo te, toza ya mo ok oyo andimaka ye moto abetaka tolo. Obeti tolo ye oboti tolo. Ba surveillant oye! Ba surveillant oye! Ba surveillant. Bongo to bongo te? Tozala mu force. Amakensa manungi 1 2 3. Tosilisi to Kimbanguisme ye! Kimbanguisme ye! Kimbanguisme ye! Papa oye! Papa oye! Papa oye! Nous sommes derrière vous. Merci, merci. Elobama boye liboso pasi après nini santa tokokisi yango mpe tokokisi te siko tosengi nini? Kimbanguisme oye! Papa alobi sante ekoki tosengi nini? Papa ayoki bien te. Papa ayoki bien te. Papa bana na balobi boye. Papa alobi, papa atuni biso 100 ans. Papa bana no basengi 3 quarts. Basengi mapamboli. Kuna basengi susu kimia. Basengi kopesa bango bobangi bwa yo, bobangi bwa Tata Nzambe. Basengi kopesa bango mayele. Basengi kopesa bango makoki nyonso mpo bato basala misala ya mokili pamba. Papa, basengi lisusu boye kofongola misala bongo to bongo te. Papa, basengi lisusu boye olongola bamaladi ekende mosika. Papa, bana no basengi mpe nguya mpo na kosala mosala na yo. Papa balobi mpe balobi mpe olongola Satana akende mosika mpasi eleki. Ba toyoka papa, toyoka papa. Nga nazali kaka porte parole. Toyoka papa. Soki tata Nzambe asepeli biso tozwi nini? Mapamboli. Tokosepelisa ye, tokosepelisa ye te. Tokosepelisa ye. Ya solo batata balobaki na biso makambo ebele oyo ezali te ebandi komonana deja. Totala kosele 6 avril tokoyoka makambo nini. Toyokani tosilisi na komba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Amen. Tata Mwana Mwana oye. Ntino mintino oye. Sede makanda oye. Tobongisa maboko totomba malendisi ya Tata Nzambe okomba ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo. Okomba ya Tata ya Mwana Tata Molimo Santo. Nzambe to Tata Mwana velela sengaka bana bakosa. Tokobondela na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Bobatelaki biso na butu, bobatela biso na moi mokolo ya lelo oyo ezali mokolo monene kati na biso. Bokaniselaka biso na 60 toye nde kosala misala. Programme nyonso totia yango na maboko na bino. Ebandela programme ti suka, bozala biso elongo, bozala biso esika nyonso tokozala, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Loyendeke mbote. Mbote, mbote mama journaliste. Kombo na ngai mama Christivie Ongosinga, nauti na commune ya Matete. Bon, esengo ezali makasi pamba te ezali clôture ya centenaire. Tomati ebele mpona koningisa kiti ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Donc esengo eza ba émotion na ngai eza tellement makasi. Naza vraiment na esengo makasi également na MSSK monde entier. Bon, message na ngai na bandeko batikali, donc barate kaka, barate mpo awa mambo eza ya koyinda, fete ebandi déjà. Donc mbala nsima basala effort baya mpo mambo ezoleka awa, bango bakomona biso kaka na batele, donc barate. Donc esengo eza makasi. Napesi bonne fête na ngai na basurveillante nyonso, na basurveillant nyonso to ya mokili mobimba. Bon, esika bazali bakefete kaka matadi mayo, biso tooningisa kiti ya papa. Ah, nasepeli. Merci. Merci bandeko balandi, tolandi maloba ya bandeko na biso ya mouvement social de la surveillance kimbanguiste. Tolandi maloba ya papa Simon Kimbangu Kiangani, mokonzi ya bule mpe mokonzi ya lingomba oyo apesi na bana na ye ya MSSK mpe chorale Yelusalemi. Nde na yango soki bolandaki biso na bokebi bonso, tosungamaki na ndeko na nsima ya kamera papa Lando Afonso, nde na elobeli mama Magali Sunda, nde tokutani nsima.